Yelele. Alléluia. Que tous ceux qui respirent louent le Seigneur. Masolo ya quartier Moté Nabiso. Il y a un nouveau jour, on est toujours à Masolo à quartier. Quand on est c'est que continuer et puis tu continuer juste pour la hôtel c'est bien la réalité nini. Au la province ville il y a Kinshasa. Alors le lot tozara puis tozana commune ya Kasavu ya Kitambo. Tozana na commune ya Kitambo na point au babengaka point chaud na magasin. Alors tu es kolobela ni tu es kolobela la réalité au leka na niveau ya batu o to bengaka ba wewa ba motar na biso o ba memara biso pour na faciliter biso transport nde to ko sona na bango par rapport à la réalité nini o bazo kutana nango na banzela na bango bazo kutana nango par rapport à ba tracasserie makamnyoso o ezolo ba à propos na bango mais nazanga moko te nazana bandeko o baza awa o na kosola na bango nene bisibino na poto solola batalisa biso nini o se passera par rapport à musala na bango alors nazobenga ndeko aya awa poto solola na ye par rapport ya makambu o ezoleka ndeko yaka mbote ndeko mbote papa kombo na ona kombo na nga Didier Ngombo yo ozana ni awa par rapport ya ba motar ouais na inspecteur provincial ya ba moto na association Anamo. Bon, par rapport à ba motar bazokuma parce que batu nyonso bazolobela beaucoup plus mabe ya ba motar eza par rapport à ba dérapage basala ba doublera na droite bazosala ba accident ebele alors makambo eza ebele o ya mabe bazoloba par rapport à ba motar yo koloba nini par rapport à ba motar na bango oyo nazo na ka oyo lobeli wana na musala nyonso ba faiblesse ezanga te oyo zoloba wana eza ebandaka na biso na début excès ya koumela pe tosi tobongisa makambo ebele mais oyo etikalaka na mutu ya bato eza kaka ke mabe nyonso kaka biso mais lingi koloba te ke en général bamontagne nyonso dérapage ezali bandiscipline baza na bango mais tolembaka na bango biso te l'état nde soutenir biso baencadreur na bango en cas de problème tosengi au secours l'état pe aya kosoutenir biso l'état atikeli biso moko kaka tozosekamba biso na biso entre biso na biso nde yango moni makambo mosusu wana eza zana na mwa ebele. Ok, donc comprendre que l'état c'est comme si azokipe binoté et puis ba motard bokomi ebele est-ce que ndenge bozo créer ba parking bino moko ils ont créé ba embouteillage ils ont créé des ordres te ba parking net pour l'instant tozaka na ba parking te tango toyaka magasin na ane wana tobanda otelema awa na mituka na biso tuto banda otelema awa burgomestre ayaka kotya eloko oyo nde tokrea tokoma otelema boye bendisciplinaire eza oyo ayaka ne kaka boye aza identifie te lokola aza na moto atemi na katikati ya balabala nde baoyo biso tobengana na bango tobenga mpe l'état soutenir mpona bao wana me baparking oyo tocrea nani mpona bongo yango oyo bani baza bango wana bamosusu baza kuna tocrea baparking bongo me oyo baza kati ya balabala baza baindisciplinaire oyo ke biso mpe tokoma osenga l'état à soutenir biso pour trouver une solution pour nous. Donc si on comprend bien, bino monde boza boboa déjà dans l'association au bino mo créer pour nous ça ordre. Tous en association, tous en règlement d'ordre intérieur, administration ça m'a embouté ezali. Tous en association té, tous en reconnu dans hôtel de ville, tous en reconnu dans ministère des transports. Ba document ezali mamto ezali tous association bien reconnu dans gouvernement. Siko yo na association na bino oza na poste ni. L'association na biso na za inspecteur ya ba motocycliste na district ya Lukungu. C'est ça Lukungu ya moto na Kitambo na point sur magasin. Alors ba difficulté nini obozo kutana na yango malgré que l'état ngo azokipe bino te. Atiki bino bo fonctionner na bino moko mais tant l'état yaka pona kolandela bino ba difficulté zani. Ba difficulté otozana ngo mauvaise foi ezali en moko boeza ba bureau ya l'état et que montar l'air ba memie na bureau ya l'état azala na réseau te basi balatisi de tort sans que asala musala na ndenge longo bani mo en moko ezozala bien sûr montar agafa na ye et ko bateke moto nyonso aye na bureau asali kaka mabe il faut ko tala kana ye ko sambisa na musala to ko prendre ba to l'état musala na bango te eza musala na ye mais bameka kolongola quand même moi en moko boye o eza wana nde ezoboma musala côté kuna tozo sentir moi ba injustice ezali côté à l'état wana injustice ezozala nalandaka na générique ya Top Congo FM mutu moko alobaka ba motar baza ata na document moko te baza na nini na babe on ba plaque d'immatriculation te baza na document moko te batambola kaka na clé de contact na bango
est-ce que l'État a bongi cité pour identifier bino parce que bozo même abattu bozo c'est la transport mais beaucoup faut quand même identifier est-ce que l'État a bongi c'est le remonter pour l'identification na bino ce qui va lobi bongo eko nakoloba nini nakoloba ke ko za la ingratitude si je ne me trompe pas, il y a 2014. Oyo tokendaki na guichet unique na 8e rue. Oyo tosomba plaque na pesa $100 na 7000 francs. Plaque, assurance, basangisa nyonso. Tosomba o gouverneur André Kimbuta leka ye moko lobi geno na reconnaître ba montar basombi mikanda. Lelo muto a reconnaître eloko na te. Tozwa pe plaque wana te. Pati etikala na guichet unique na 8e rue. Na yebaka yango tango nakenda kosomba plaque wana ti bapesa biso plaque te bapesa biso papier na pe makambo eleka après 2 mois 3 mois opération mokamate yaki bakanga biso ba moto suka 18h batekelaki biso plaque document ya l'état assurance mais baye ko mimisa loi ya ke moto e suka 18h na ville ya Kinshasa bakanga biso ba moto esala ngomba na epe crime bato belobelaka yango te mais problème ezaka ke moto asombaka te babosani ba plaque batekela biso. Maintenant sikoyo il paraîtrait que l'agent à Sonas babo ibino qui osomba Sonas bo qui osomba assurance pas na babo est-ce que c'est vrai agent à Sonas a partenaire à l'état biso to ko apprendre bango te biso soki l'état le bino to somba et belé na kati na biso bazana mauvais souvenir ba place to somba ka to zoka yango te après na to salele yango te babandi ko kala biso moto suka 18h babosani document à l'état batekelaka biso bimisi mobeko o bakanga biso pa général Kanyama moto esuka 18h bakanga biso lelo bamonta bazana mauvais souvenir là tozwa ko sensibiliser bango geno à bientôt to kwanda osomba plaque bazana mauvais souvenir ke to utaka osomba plaque to salelaka yango te mobeko mususu ekitaka mais eza grave te ce que l'état a vu conscience a bien to sensibiliser ka baninga to to saka na mobeko à l'état mais toza bato ata na la police ben disciplinaire bazanga raté ata na armée ben disciplinaire bazanga raté to ko la police biso te ko ba position so bazanga ben disciplinaire ba ko boya pe ba montar te po quelques-uns na biso bazanga ben disciplinaire non toza ba victime ya makambo ebele ya mabe to diminuer chômage tozo sunga bato lelo to mema bato bele na moto ezate kazangi mutu ana mutu kazo bondelanga na meme na moto wazangi mutu kate me position na mamoto ça les fois comme attend to me bango mais ceux qui ba bengi na ba radio na ba chaîne télévision mabe nyonso kaka ya moto bola moto ezalete. OK. Merci beaucoup inspecteur ningo permettre ngana solana yo ndeko koko yana solana yo na kozwela ndeko na moni yo na fimbu awa oza ko réglementer bandeko na biso ya ba moto awa oza na d'abord kombono nani kombo na nga Simon Mukuna nazaka montar ndenge ba montar nyonso bazali fimbu oyo nasimbaki na maboko ezali mpona kolongola bachauffeur oyo batelemi na angle po eza entrée nde na bandeko kobenga na bango mpo balongo na nzela yango wana nasimbaki fimbu ko na donc cela veut dire que yo mpe oza na kati ya organisation oyo eza koréglemente bamotar naza na kati wana te mais esalaka nga susi ndenge namonaka bamontar na biso base comportaka mabe na kotelema na nzela po bamituka mosusu esilaka frein ekoya boye ekuti bino botelemi na nzela etuti bato ale wana ekokoma problème ya moto ya motuka yango wana nasalaka yango na volonté na nga moko mpona kodisperse bango na nzela. En tout cas félicitations. Mais est-ce que okoki koloba nini par rapport ya comportement na bino bamotar comportement na bino ekenda vraiment mabe ke bamotar bayokaka te bamotar basala makambo ndenge balingi et surtout ke baza na famille présidentielle yoka niveau est-ce que okoki koloba nini? Bon, mpona bamotar wana nakoki kowangana te nayebi ke na mosala ya moto biso bamotocycliste ba-infiltre bakoti ebele na bavoyou tozali na bato oyo batangi soki bayebisi yo otelemi mabe longwa omoni alongwa na kimia mosusu soki oyebisi ye longwa defa kofingelo mama na yo defa korépondre yo mabe ndenge totelemi boye baza na nzela mais soki la polise aza mpona kobengana mosusu akoboya akolinga baswana na la polise mais eza droit ya la polise soki nga natelemi na nzela la police aye kobengana naza na droit ya kolongwa po eza nzela bon sikoyo bamotocycliste mosusu tellement ke kivoyu na komela bangi eleki na bombe
soki amoni la police aye mpona kodisperse ye mpona ye amoni la police wana lokola zoba donc azopesa la police kuwa na mosala oyo ye azosala te nde difficulté ezalaki mpa biso bamotocycliste. Merci beaucoup ndeko papa nawajo nyakoloba bon nazwi nanu yo epuis nakozwa papa après mbote ndeko. Mbote papa kombo na wana nini? Kombo na ngai Jacques Ngala Mulume. Oza motocycliste? Naza motocycliste, naza chauffeur mécanicien. OK. Na minute oza na moto na yo awa? Naza na moto na ngai zawa na uti kokula nazobula. OK. Merci parce que pesi biso temps ya koyoka yo. Okokoyebisa biso nini par rapport ya oyo bato balobaka ya mabe mpona bino ba motocycliste? Bon, baoyo balobaka mabe mpona biso ba motocycliste baze ebele. Natirali komona na Kinshasa bazondima motocycliste te. Bayeba ke motocycliste aza vayu donc bazwaka biso na valeur te. Mais tozosalisa bato ebele bamusu bakende misala ere moko bakutana na embouteillage fo azwa moto bakomisa ye na mosala avant po asala mosala nyonso wana bazozwa biso na valeur te nete eloko moko euti kosalema na pompage oyo balobi ke montard abumisi colonel. Il paraît que ezalaki faute ya colonel po colonel balobi ayebisi soda na ye ke akende abuma montard abeta ba arme abuma montard abuka montard makolo tangu policier abimi déjà a chargé arme naza pe mutu naza peuple congolais jamais we wana kobo ko mi défendre te tangu amoni policier akotile arme na chambre bade na chambre ndi a se sauver akei ba weleli na policier arme ndi arme wana etali ko chef na ye ebumi omoni ke ezalaki faute à partir ya ba chef bakonza biso na bango bayebi ndenga bamemaka batu na bango te. D'ailleurs na mona na Kinshasa ba gilet leki ebele ba couleur ya ba gilet leki ebele bazotindila bango bambongo ba chef bazali kolo bazolia bambongo na bango wana pona nini siko soki bato wana batiki misalo wana bakoti na moto baza bavayu te parfois esika sala ka bafutaka ye bien te azwi musala ke lelo lobi mwase bana bakola lanzala te na sala musala wana siko bazozo bato nyonso wana neti bavayu toza bato ba valeur bapesa pe valeur na biso lelo babimisili biso otosomba soki pa vignette soki vignette biso bato moto soki tosombi vignette numéro na biso nini bakozwa numéro matricule na ba moto voilà po tango bazotekela bato a ketch bato a 207 bazana ba plaque d'immatriculation avant batekela bazozwa numéro ya plaque ko biso bazo obligé tosomba biloko wana tozana numéro te ko mbongo wango ezokende wapi na numéro nini o bazozwa numéro chassis ou bien bazozwa numéro ya moto po basala biso. Merci beaucoup ndeko, merci beaucoup ndeko. Nazwa ndeko msusu nibaza biza ndeko yaka mbote papa ngai kombo nani? Kombo na ngai Serge Mutombo. Oza motocycliste? Ouais, na moto na oyo eza wana nazomona yango. Ouais, ezali. Alors okoki koloba nini mpona bakonzi ya mboka oyo bazogere bino mais inspecteur te koloba c'est comme si basundoli bino bosala makambo bino moko okoki koyebisa bango nini mpo bagere bino? Merci papa na ngai elo na koki biso eza boye na monde ya moto nde toza boye baresponsable bazali bairresponsable mpe bazali bamiyibi baza comme nde tomona bakete bato bazoyiba bawasa makambo mabe bazali sikoyo na biso na eloko nakoki koyebisa bakonzi ezake bakonzi bazwa autorité ya koorganize eloko moboye lokola association ya bamota neti baoyo baza na kati kuna na kati oyo baza bakonzi mais ezosala biso pasi nakoloba boye 2014 ngai le 2 février nakenda kosomba plaque na utiangweri na limete bapesa gilet ka ya pamba ntango bapesinga gilet bayebisinga keno kende koya kozwa plaque ti lelo moto ekufa kala siko ekopesanga lisu courage ni ya okende osomba plaque tozomona bazoya kotekela biso nani bajeto to tosomba mpona identification boye ya moto boye toboya yango biso nyonso basombi bengo neti nga nasombaki po bozotekela motu jeto wana aza na matriculation or ke identité ya motu ezaka nini matriculation na poto bapays mosusu tomonaka so baokanga motu bakanga motu nde biso tokangaka na kongo bakanga motu apartir ya nini ya matriculation na ye
on a dit ils ont déjà enregistré pour la direction on y a un niveau bisika zali mais on y a biso ana Congo donc ils ont comme ça biso makasi et ça la biso passe vraiment en tout cas baluka association façon ya organiser pour la mbongo na moto ils a jamais mokete pour contribuer pe na caisse à l'état pour to kula ka ya ofeli nzela to futa ni taxe ni eloko moko te mais tozo kula ba 50 ba 60 000 chaque jour pour l'état bénéficier pe na mbongo na biso ana ils a jamais mokete mais tant on va organiser le quoi là baluka ba to suivi oyo ba ko ya na chaque parking bana ba président na bango ata to na parking mais bana ba président na bango baye bandeni ya organiser na ba président que chaque parking etindaka autant na caisse à l'état lelo ba fonctionner ba olela na mboka na biso okende boye bazolela mbongo ezofuta mate mais mbongo wana ntango tokopesa bango batondaka bavimbaka mabongo batongaka baimmeuble biso to bandotala ya bango eza kitoko te bakonti bazala na susi ya peuple biso mpe tosungaka peuple mpona nitoa bamotocycliste wana parapère de 4 enfants yango moninga bona kobima te nasala baventure na nzela te naye koluka mpo moto nde esalinga. Ok, merci beaucoup. Okoko yebisa tala caméra okoko yebisa bamotocycliste nyonso oyo bazolanda osiko nini par rapport ya comportement ya malamu mpona bango otali caméra bandeko nanga bamoteur bino nyonso tu boolanda ngai nga mpe na motocycliste lokola bino to se comporte nanu malamu na kati ya nzela bazwi biso nao deja na kashe ya mabe bakomi kosangisa na bairresponsable na baresponsable kofingaka biso bavoyu boye nga kozala voyu te mais bamotare nyonso bazomisi respecte te na nzela bosala effort ya kotosa mibeko ya nzela ntango soda aza mpona policier aza mpona peuple so policier ayebi so longwa mais ala magasin toomona bazokanga nzela rea ipeni baokanga nzela rea victor baokanga nzela so policier ayeboya alobela bango kofinga ta neti na miti eloko evenema eleki policier akangi moto etelemi bani obeta policier babotoli moto bakena yango siko policier wana soki mopaya ye na mboka na biso aye kokuta peuple ezobeta polisi bongo aozala na nini na mutu na ye aorespecte policier aorespecte teloko na koloba yango wana. Merci beaucoup ndeko. Ok, merci. Papa oza mpe na besoin ya koloba mbote na yo. Mbote papa yo oza nani? naza vice président chargé ya Lukunga. Vice président chargé ya Lukunga kombo nani? Kombo nanga Kabeya Jif. Kabeya Jif. Yo oza vice président organisation na bino nini ya malamu oyo bozosala parce que bato nyonso balobaka kaka mabe à propos ya motocycliste yo oza na kati ya organisation vice président boteyaka bato na bino ndenge nini? Bato na biso toteyaka bango malamu bayokaka biso baconseil na biso en tant que ba vice président bakambi na bango mais eloko moko tozokamwa eza nini bakonzi ya mboka bazozwa décision likolo ya bamontare mais bayebi bamontare malamu te il faut kovanda na montare kotalisa montare mabe na malamu mais lelo tozomona lelo place ake bazwa bamontare bateka lokola bajeto oyo euti oyo ministre auti kolanse awa esengalaki avant balanse yango ou bien programme wana ezala baluki bamontare baengage bango na mosala wana mais lelo eye kosalema batie bato mosusu bayebi komporte d'abord bazotekela bino yango combien bajete yango? bazoteka yango 500 francs na mais tozoyeba esika ezokende te bayela biso balatisa biso bagile mbangu ebosala mosala nango mais na association na biso oyo biso tosalaka bambongo na biso totalaka yango na bamatanga montare soki abukani toke kotala ye babiloko ya bongo me mbongo oyo bamontare bazomitunake ezosala mosala nini ozomona nomoni bamontare bazokufela bazosomba nde biloko wana lisusu te baloba bien ke boma hotel de ville bikisa montare elingi kolekisake kopesa hotel de ville mbongo te pesa montare sala cotisation ya parking mpo kelobi ekobikisa ye me eloko nga nakosenga bakonzi ezake tovandaka na moi mingi kobanda tongo pouvoir ya Joseph Kabila eleki lelo ya Tshisekedi ezali biso bamontare toza deuxième force na Congo bakanisa malamu ya kozwa bamontare na misala soki bazwi bamontare na misala ekozala malamu bakomisa biso lokola ke ntango bazozwa baproblème na parlement biso tozwi bakaribana na biso toke kobondela bango bitumba te eza malamu te. Merci beaucoup papa vice président. Alors nde toyebisaki bino balandi ya masolo ya quartier na idéologie nango ya baréalité oyo ezoleka la ville province ya Kinshasa tobaki tokokuta partout lokola
awa toza na commune ya Kitambo na point chaud ya magasin tosolola na bandeko bamota bolandi makambo nyonso oyo balobi par rapport ya bavantage et puis badesavantage na bango batalisi bino tosuki te tokozongela bango lisusu prochainement mpona kosolola na bango par rapport ya dijateur bazotekela bango 500 francs et puis ndenge bayebisa bango fo bazwa plaque alors toya kolandela toyeba situation yango ezokende ndenge nini mpona lelo tosuki awa me masolo ya quartier ezokontinue kaka ciao. Loue le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On y va. L'Éternel conduit son peuple haut. Il n'y avait pas des dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits des champs. Il a sucé le miel du rocher, l'huile qui sort du plus dur des rochers. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée.